Oui, bonjour, bonjour, Mandé, bonjour, bonjour, bonjour. Bon déjeuner de ce matin. Bambote ebele bisika bi zwibino boboto bondeko na kati ya mabota na bino. J'espère que bolamuki bien, ba bon service, na ba o ba okele musala, ba o ba zo pe maloko la biso to banda musala landi. Vraiment, ba konja bien et puis ba o ba olu ka musala ba bonne chance. Bande konanga, voilà moi un vite fait. Ya olam sa conscience et ça ira bien. Voilà, bande konanga, vraiment, bari bonjour, bari bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Wana maman le kinabino. Hein? Voilà, oyayaka naba face nyo soto. Voilà. Donc, bande konanga, ce qui bon moninga, naye na tongwa lelo, c'est juste na me kakolam sa conscience. Na ndenge na musala to salaka, naba collègue, naba oyonyo soto. Parce que, kola la kola muka, okomona tango mususu, moto oyo tango mususu akokai koloba no te akokai kotanga kombo na ote mais lokwa boza musala moko lokola soki azomi mona za danze omona azwipe kamera na ya bandi pe kotanga bandi pe kokebisa bato alobi botanga kombo na ngate azokebisa bato bon ngai na respecte parce que na 2023 en tout cas na baki na kobima musala na nga oyo na ndenge moko boye ya kimia kolala kolamuka a Jésus pour ça na naza sou mwana mukete na omi mai susu ba makambu na ngate nde na lobaki naza na ngana coin du village ba sangana sangana batu na zate j'ai fait mes émissions ça dépend de ni thème moko ya bien naza na kaete naza na kaete na tangela ngote naza na jenda na ngote ke na loba lelo na loba boye lelo na kosala boye lelo na kokende koluka ba musicien na site na ngata musu na kotika ba pe ko interroger ba musicien te kolanda bango non eza genre na ngate j'ai la classe je peux pas aller là-bas kolanda ka batu suivre boye non na na agenda pe te na lelo te so na lamuki et lokwa bien koti na bwa ki mise pa HM et lokwa koti na bwa ki pa maman Inès et lokwa koti ceux qui peuvent nous bénir, nous bénir bango, ma sœur Boakelanga, la télé est pas pingue là, et le roni ne coti, voilà, on a des journal nanga, journal nanga naza na ba oyanga, na kogi ko beta na beti pion koto yo, na beti koto yo, bien peto kei TikTok, bisonyo soto na kacha TikTok, eza ya mutu te mokolo na mope na yebite, donc so na komi kuna na moni pelo kwa bien na zui, mais et le kozo sa la kapasi, komo na vraiment communauté bande kuna biso ndenge tozo finga na kaka tina 2023 ko finga baninga ko lobela baninga mabe en attendant yo muto zo lobela batu mabe eza yo moko tamo so bandaka ko fiku mutali boso ko tanga bakombwa baninga ko vandela bakombwa baninga o lie pe bambongo na kombwa baninga na bakombwa ba musicien bakombwa batu nyoso yo lelo suko e baluke liyo. Oke osala ma be moko boye na TikTok. Osali ma be moko na mokili. Bandi ko zomela yo. Bakomi ko finga yo. Omoni ko finga wana eleki yo degre. Oye na television. Na liboso ekran na yo bandi ko gaze bato. O bandi ko mona ke yondo zali mukonzi ya ba copyright. Pesa copyright. O pona o pesa bato copyright. Oya o pesa dja lelo na television pourquoi? Yonde mukonza ba copyright. Pesa batu ba copyright. Soki ba kangi ba chaîne abatu. Bongo YouTube bango sili. To fungula ka mususu di. O lieu ya kotanga ba komba batu. Yo ma blague danoise. O tchaka ba miniature. Yo moni nga na kati ya site na nga longino ezali. Yo zo tanga kombo na nga. Nga na otanga kombo note. Na respecte yo po lobi ke to tanga ba kombo note. Po na yo zana kombo mo santu. Yo zana makamba mo santu. Bosala ba bêtise bo mimi ba vina na ba pétage makam na bine zanga tina ba lo le kechu a pétele bino ba nerf kuna suko o komi na suka o bandi ko ya ko gazé ba gazé ba o ko gazé nga ba gaza nga te o ki na mona suka fami na biso na ba ki na ko ya na ko répondre yo intelligemment pe calmement yo ko sakana ba tout te yo mona ko mbala danos za weza pété. Omona akomba sous le baobe za pete. Ya yonde ya siti no eza ya makasi. O tala makoleka nga. O za na mbongo koleka nga. Etali yo. Eza yona famina yo. Eza yona makambuna yo. Plasi yo simbela. Etali yo. Plasi ingape na simbama. Etali nga. Tengo yo ki mutatangi kombono te.
moto asali yo eloko te yo soko linyaka okanga ba chaîne chaîne ali boso yaka na mutu na yo ezaka soule baoba il faut luka nanu na chaîne nanga eloko nini ayo ezali pono sala nini ofunda nga na zwakata audio na omoko te ata kutoza na matière mo ndenge ni na zwakate ba matière wenginda ki awa ya Olga Kabelo azo leka na chaîne nao omona nga place na zwata audio na tia na zwakate mama na zozobate soko opeki sala na makambu nao opeki silo na kombo nao no yo tanga kombo na chaîne na ngate eza kombo na yo me yo petika ba kombo baninga yo pe ba kombo ya baningo vandela olela bambongo yo pe bo longo na siti na yo eloko lingi ko sala moninga te ko eloko yo ni basalo te ko sala pe moninga te yo ko vandela ba kombo batwe ko pesa na batu ba kombo o mwana balabala o mwana ya boy me yo moko lelo bandi ko benga yo siko ba bandi ko finga yo siko nga pe na ko peso sino awa na pe na bambia ko pe na zo benga lo sino wana oza place o changa te oza pe na place o funda nga te me na lingi biloko wana te na 2023 yango na lingi na ye parce que otanga ki kombo na nga mama la danoise wana yo saka na nana yo moni yo zana hein sakana na batwa niveau na yo age na yo o bo sakana kawana ngai na ye na saka analyse na nga normal na fingi pe yote o bien sûr le bi kombo na nga na malam ou bien na mabe ba salate Tu quand tu batso basali kombo note na sali pe kombo na kena ngwa toke na ngwa so ki le kechua lo bi le kechua za lo kechu nga na so ki le kechu na zu matière le kechu na zu matière na ote eza le kechu na na siti na nga eza le kechu eza yote so ni ndeka parce que bazui e makamba le kechu so le kechu atangi kombo no landa kombo na e landa le kechu o landa biso pokwa nga na zui makamba le kechu na zui TikTok le kechu na tie pa na nga siko yo problème noni pesa copyright copyright baninga ba pesa nga nga ba pesa nga pesa nga copyright e pa ya bibi kapinga funda kinga na YouTube yo ka ke place ya ko sala émission so yo tu yo tanga ikomo na to nge mutu mo pa nga e bateke bibi kapinga a pesa nga copyright bibi kapinga pesa nga copyright siko omoni aya osala emission aya kolobaki na kopesa bato ba copyright na tena si na sali liste ki vanta bango copyright oyebi kutu koloba ango te eloko ozo tutela toto tolo kopesa bato oyebi ata koprononce ango te yo mutu a mayele yo mutu oza na bajournal copyright oyebi koprononce ango te me yo mutu a liboso kwa kotutela to na kopesa bino ba copyright soki copyright copyright ozo kutanga ango kutu mabesalite na solo oyebi ko prononcer copyright te mais ozoya o la mama la danoise wana eh oyo pesa ki copyright a benga ki a bonde li yonga te est-ce que oso pesa na copyright te? Na chaîne danga ya Sheila danoise omona na benga yo pesa na yonde ngo lingi luka vanda penza vandela penza chaîne nanga banda de banda de banda bambula copyright atami sato e kangami nango e sana ngelote Nako bandela zero na kumata kaka so nzamba lobai na nga na kumata kaka o pesa chaîne ali boso te e ko kanga bibi kapinga pesa ga copyright yo yo kinga na e ko finga e eza droit na ye soki na zwa ki photo na ye na zwa ki matière na ye tanga bota ki wana mwana kufa ki asebeli ta pesa ba copyright a pesa nga e bon isali ngani na za problème ite na bengi pe yete Nana tina na moteti soke ko kanga chen ikangi chen soke ko fumo ifomi soko to lobai makambo to tanga ikombo na ni mission na ote na ngepe na ko loba na ngona mutu mo ote bande ko musalo eza mu bandu ite mama be na zo comprendre te fonde na ndaku na yo yo muto zo na ndaku ebua kama ndaku akitoke le ki bandaka ba youtube zinyo soto hein yo fonde na ndaku na yo zo ba copyright sala sala tindela bato ba chaîne kangama papa yo ya lo tika la problème ezate mais so ki chaîne no tika li me yeba ke yo ko tika la na mukilite yo un jour ko kufa
biso peut okufa. Donc chaîne no peut tikala le quoi ba youtubeuse musu peut tikala le quoi ba journaliste musu peut na Congo kuna ba bwa kama ba panza sango ba kufi pe. Donc yona nga ejo to okufa to tikala biloko na mokili ozo wele na moyo nana boko mi ba TikTok ka bino bakye na TikTok bino bakye na YouTube bino bakye na soki de loko nini ko bima bino bakye na ba Facebook bino bino ba tambongo me bozo kota partout. Bozo luka mbongo partout na ba media. Me boye ko tout atolo na ba mbongo ni sala ka ngelo kote. Mbongo e sala kelo to ke sa ni na TikTok. Mbongo yo bino yo balobaka. Mbongo YouTube e sala bino elo kote. Po nga na ndima mbongo a YouTube. Nga na somela ngo ba kiti a. Somela ngo bilamba na liaka mona ko. Po eza musala po na eza musala. 10 minutes, 15 minutes, nan an ozwa, son a ken a moussala mondele ba foot an a. Tamsou nan ozwa 18 livres nan an a, na par air. Alors, sope na ye an a 8 an an a, fona liambon nan a, sope nan bo wang an a kamobe, nan la TikTok boke kuna bo sopani. TikTok e komi le gola ba Congolais. Kofinga, kofinga na TikTok, kofinga, kofinga, kofinga. Ale, e komi, kotan a ba kombo abato. Na miniature ngai na chaîne na nga na zue longi na yo na tie na chaîne na omonya yo monya ngo parcours yo la danos oké bisana soki kaka molimo ko kangisa ba chaîne e bandi toujours linga ko kaka ko ké bisana soki oké bisinga ina publicité fotine la nga message yo na ngeza ka problème ni yo na nga problème ni inga na lekyo na age. Yo le kinga na nombre bana. O le kinga na mbongo. O le kinga na kitoko. O le kinga na kimwana mukie. O le kinga na nyoso. Siko landela nani o sibla kanga pourquoi? C'est que mwana comprena na yote. Soki kaka na yoki kaka ke o zwi molimu ya kukangisa ba chaîne. Ya ngonga bande ko bana o yangai. O bolinganga. Bo desabonner na chaîne mama wana munene. Bo desabonner na sengi bilo po motema neza mabe mutu nyoso tu so boyoki kaka place muto yo linga kake ya tindeli yo copyright atindeli mutona ou bien par exemple to lobake o linga lokwa ya mwasi atindeli ya mwasi copyright desabonner bo tika e bongo po na one ko motema mabe okoy ko mutu kufanda te même mutu azui maloba na yo azui exemple nini analyse o salaki on ne sait jamais. Moutou nyo sona YouTube ayaka na matière. Kaka jour mogo le panye sirki. Owa kaka moutou mogo pon ba bengiye ba pesye matière a kitoko. O ba nyoso bandi pe ko benga bandi ko zwape. E na zuye e matière ye. E la denos ba audio. E boye na boye. La vie c'est comme ça. Ngape na boye ka moutou mogo. E Hachem na yo ki kuna sango. O zwi bloko a kitoko. Bwa ke langa boye boye boye. Onde lo boze. Wana ana randevou mogo. Non kede. Bo ke langa mo matière mo boy o mo pe parler de nos yango e mo kutukutu o en tout cas biso ba to poto ko ba ni ko koma na poto eza bénédiction ba o bo sous-estima ka cause tala ata mo ta kisha sa lekio na mbo mais azaka na se na yo poto eza ne loko msusu ya ya soza na poto sepela oza na mukano za na mukanda to na poto. Poto ya paradite parce que biso yo sur la carte ya poto to kufa batu musobe to kutanga mo pe yana nga mwasi kufa na poto mais koko ma na poto fungolaka parce que na kufa na kabona lali na yaku na boule te em so na bi annonce na nga mission te na nga na matière te na nga na idée te mais au monaka HM de Bundes atinde le matière au sengite au monaka ese de Panama atinde le matière l'un de nos tala matière ya ngoyo boy boy boy. Je n'aime pas qu'on fasse d'accord, mon accord, n'a t'in de lié matière. Non, bien, t'as la matière, moi, en gros, n'a mon yam. Tout ce que ça n'a pas matière, sans même y koutou. Donc, au moins, la paix, mon koutou, on s'en est à mon anouté. Mais aussi, on peut sinon, on y a sala, yoko yoko sala paix. Pour le bique, pas la peine à rota la manama quand il y a talamaka. Là, de nos pessoas, on a bêté un mouton à l'iboso. À rota la manama, il y a talamaka.
Et ça, quand on est l'autre côté, tout le monde en matière est l'autre pamba, puis tout le monde qui m'a la biseau dans le tongo, tout le monde qui n'est mis ça dans la biseau, ou les autres, quoi, barrières de poche, tout le monde qui et puis tout le monde partager intelligence, dans la sagesse, et pas y'a baninga. Tout ça très bien à ta poto. Et ça, rare, au monde qui est au fond de ta poto, tu n'es le copyright. Et ça, c'est caca bino batakisa ça. Et puis, quand presque yoka moutouzou n'ingi saka YouTube, y'a ou tina batou ba copyright. Tina ba copyright, pourquoi qu'on vende au bandeau pesa naï, pour un bon monde, il faut que les gens puissent faire des choses. Pour beaucoup, il faut exagérer. Il faut que les gens puissent faire des choses. Il faut que les gens puissent faire des choses. Il faut que les camarades puissent oh, au moins, il peut placer la tienne miniature. Il y a YouTubeurs na site na ngai na ka elongi na nga o na so na lingi na tie ba miniature ese belé na kocha miniature en zété na kocha miniature boy na kocha miniature boy problème ne za wapi bande ko na nga o esa 2023 toza pe ka na janvier ya dosé zana na na kimia raisonné milo batu bokoma ka vanda banda ko koma ba plan na yo ya bonne année ya boye soki ba plan na yo ko sala ba kayé bino ba ko sala ba kayé bino ba ba to ba yele bo sanga matière té félicitations ça c'est bien garder matière na yo ko mona nga jamais ko tu na zwa katé ezo mona nga na zwi matière na yo mais soki le kechwa sala émission na zwi na ngai atanga ko mona tanga ko mona otima fo na ko zwa ezé le kechu ezé ya yote. Où est le communi? Au communi, donc, yo, combo na yo yonde, au lobe la ba combo batu, au finga ka batu, pesi batu ba combo boutou na moi, finga, ale yonde, ale ba la combo noté. Nga yon autant la combo noté. Moi, j'ai dit que je respecte. Mais ceux qui n'a sepe une émission avec Kichou, n'a sepe une émission, ceux qui y a Madinga, yon la Madinga, na sepeli emisyon bata Kongo wana baze bele, ba Kempiana, ba Stemai, bato abye, bato abite ma minene, ba neti ba Stemai, ba Lokamba, Mike Lokamba, ba mbote mbele, c'est un petit que j'aime beaucoup, Mike Lokamba, ba mbote na bino, même ba manike, ozo mona, baza na bite ma wana ba keto te na yoka bangote, ba kouma osakoutu ba vyoko le kana yo, eh? Yo kaba ona mitema mabe tu koza motema mabe ya boy na ba chaîne abatu pona pona ni kotanga yo pe kotanga ka lisu kombo na ngana mnona yo ti. Moi je te dis je respecte ma parole, je te respecte na kotanga ka kombo no te. Soki na kotanga kombo no ana te. Soki na kobenga ma bourro, soki éléphant de la presse, soki loko ni koyela ngana mnoko. Na kotanga kombo no te. Yo peso koko benga nga izolo mnene balinete tengama soki nini chea pesa nga kombo. Me kotanga kombo na nga ite la danos o sule maoba. Na boi yo pena yoko peso keba. Paske nga nako bangote. Soko, na, soko lingi zela toko mana juen. Soko lingi kota nga na problem. Toko demare nga na yo. Oko sakana batute. Yo za nani. Ozwi kamera na yo. Ce que vous benga kio, baso baba chaîne lié qui est de ma bonde lio tche ba audio, ngaite, nga na ko tika na ko bengo te, tout na bibika pinga na tika ko benga e te. Na ko bengo te, nga pe na ko bamboula, oye mi nga pe na bamboula yo copyright. E yo kan si yo kam, na bamboula yo copyright, oye bien mo bien, o kanga mno oti. Na bamboula yo ko, continue, pou na yo somo na yo za gangi. Continue na kombo na ngai. Bandeko na ngai vraiment na tiki bino merci. Bandeko na ngai rendez-vous zate bozo na ndenga mabete ko ovandino boye
okende boye bazo tanga kombo na yo bazo kebisa yo bazo komiso lokwa mwana muke bande ko bongo eza malamu te fuko ya ko zongisa aza kolegi na biso musala soka monike ngai na ble na lezeye ou bien batu musu ba lezeye nga pesa ba copyright apesi na ekaka me koya tu ko sele na mwe mission batu ba mona ko danser yo muto za boye yonde muto za boye yonde ko bangisa baninga yonde ko kimisa batu na press nga mko na salaka YouTube na ngai na ye baka yote na ye bakote oza parmi ata muto moko te exemple na ngate na ye bana ngai yote donc voilà quoi batu kutu na ye baka batu minene ba chaîne minene ba pesa ba copyright te Irene Masiando ki a tozwi histoire na ye a ope so copyright te bata ba chaîne amine bongo siko eloko nina est ce que so ko sa ka 100,000 abonnés mukolo ko sa 100,000 abonnés to yebite so mukolo ngo biso ba oyo bato na ba 3,000 abonnés ba 50,000 abonnés to osuka wapi ba abonnés ango kasi ba 100,000 ba 70,000 ba 60,000 botala mara 60,000 na sina mona na ba chaîne na bino 60,000 views et petit okaka bo na minute. Si on bunda na ka ozo tepa tepa. Eh mo pe to mona ba 1500. Neti biso. Bande ko za mawa tro. Vraiment nzambe kaka asunga biso na musala oyo. Eza musala moko tozo ebate musala ba tezana ngo bien. Eza ngo na problème toza na ndaku, osala be mission na yo, mais bato ba lika ba piki ba piki ba piki ba piki. Ngana osona na ngana mutu te. Nga pe na ika na ke mission na kombo na nga kotanga ka kombo na nga lisute. Ko mekate na mnoko na yo. Soko moninga. Lukwa yoza mama matière. Oza koko matière. Tata mwasi ya ba matière. Eza yo. Ba matière nyo sa YouTube. Evanda na kati anda. Na wana libumu na yo wana. Libumu na wana nene. Wane tundisa ba matière nyo sa ya YouTube. Soko moninga na zwi matière na yo. Pesa nga copyright. Mbala moko. Koyo kina nga mawade. Comment on a la liste rouge pesanga et ko sala nga ni chaud ni froid au comment on a peine na télévision te na tanga o pesanga copyright na koloba na nga te pesanga yo kaka to lembi mama merci mama na ba copyright merci sala musala no kito ba copyright nzamba pambolo na musala wana kanga ba chaîne nyonso to nzamba pambola yo eza problème te. A bon attendez à salut. Bande kombo kene musala malamu. Bino batu bosalaka. Na ba kolegi na bino boza motema malamu. Nga na otika la jamais ko pesa batu ba copyright ya muzoba. Muzoba na pesa te. Na sali emission na nga bozu andenge bolingi. Ata kutu na sali emission. Ozwi na yo bandi ko kritike na yo. Nga ba mwana mwasi mwogo boye. Azala suki na France. Hein? Kombo nisuna. Suki Beyoncé. Na pesi bambote azo emission na zo critique ngai la dedans zo bo sala emission te ozo tikela mutu maloba te ozo bo sala bo esalani a sali analyse na e si ko ngana okeno ko pesi copyright ya makambuni pourquoi entre temps tant mazo kombo na ngai ezo le kan emission na e azo fula nga ba o ba yeba kinga te ba yuka mungongo na ngana nzela na e babi o o mama la dedans zo ngo baloba ka ah ye yo ah ye de mutasara ka emission ma be. Ok, ah, ma, tu vas quand même, non, qui m'a dit, et ça, moi, ma, ah, non, qui m'a dit, moi, qui t'a quoi, ah, non, qui boye, na qui n'a pas chaîne, n'aïe, n'a qui n'a pas tal, à se payer, à s'abonner, n'aïe. N'a pas quand même, on dit, vous pouvez savoir, tu vas copier, et tu sois, vas-y, bilo, n'a bilo. N'a pas, non, c'est, n'a bilo, n'a bilo, pardon, ba, YouTube, bouzoua, ka bilo, n'a n'aïe. Sous la seule émission, n'a bouzoua, ka. Eh, bouzoua, ka, ko, bouchaka, n'a pas chaîne, n'a bilo. Zoua, ta, mou, bimba, pinzo, copier, mon yon, so. Soko monike, ah, le longa na osala nge loko nini, ko zwata mo bimbe miso na nga kata chapa na yo. Eh, osala ka bongo ko, s'il vous plaît, ok? E osala nga kitoko makasi, no sepe la penza. Koutu ko benga nga te, la danoze, na nini na zwa parti bo ete. To ozwi na yo. Bo banga ke lo ote, bo ozwi. Parce que le panye sur ki mokole, ko kwe ya pa na nga, nga mtu na emisyon mo bo batu ba bengi nga, ezo le kapana nga bo kati gato yaya. Bo to kaboli na biso gato to liye na biso. Eza problem teza, bon anniversaire. Anniversaire na chen na geza mi konyo soto.
soko moni kaka na sele loko moko bo bon anniversaire oyé o kati gato na yo ozui matière na yo o sali na yo eh et sele loko te so ozui o kati pa nanga nde na na sele kuto fuli nga ya ya s'il vous plaît je vous en supplie ok na tiki bino bozala bien to linga na bande kuna na peuple congolais et mon nous vivant et o sala kitoko tant ou yo zo finga bato au lalé li bato liye bambonga na ba kombo bato le lwe nge ba nuki komi na kombo na yo o bandi yo wakope sa ba kondisyon ba nanan kwe fase ba emisyon nyo so sa yela bato sinote zamba obeta yo abona tande sali bye bisou.